Eteni ya elamba ya pembe na mutu mya bango, bibundeli ya mike mpe ya minene, likwangola, mpeli na maboko. Bayi Codeco bakatisi boulevard ya Bunia mpe kotelema na ekoteli ya boloko enene ya engumba. Bayi mboka batatoli boye mpo na yango. Mposa ba libere bato na bango nyonso baza na kati ya prison. Ntango biso tolalaka basoda na biso bango mpe balalaka. Mokonzi ya engumba Bunia, mwana mboka Ferdinand Lebilie Fimbo alobi boye. Ya solo de ntongo ya lelo tomoni bato bakumba manduki bakoti na Mbunya, bayaki balobi bakokende na etat major ya secteur operationnel. Polisi abandaki ko encadrer bango kokoma katikati ya balabala, balobi bake na prison centrale, basengaki mpona kobimisa baoyo ya bango bakangaki bango wana na Lokito ya masasi eyokami nzinganzinga ya boloko ya Bunia. Nzokande ezalaki mpo na kopanza bayi mboka oyo bakumbamaki na kanda komona bayi Codeco oyo basili koboma bato ebele. Bunia, Republique democratique du Congo, Christine Abedito mpo na VOA.